Baby Sanzambe, eh mobulo wapi. Eh Sanzambe penza, mobulo makasi. Donc si on est là, ceux qui t'ont envie, c'est parce que hein, c'est Dieu qui nous a permis d'être encore ensemble. Il me tape sur le force, à pied sur ma classe. Il y a que ça là vraiment. Voilà, c'est bon. Na kanyi musique na ngapo qui salou hein et ligne vraiment banda. Na ite so balwa qui salou soki qui salou soki nini. Na lobi na ngame ba ko le mon va comprendre hein. Bon puis ça non image est-ce que ça bien non mon on des amo flou hein mais ça va. Bon ça ngasine confirmation na bino pe ça la ngat bien. Donc, bonsoir, one more time, hein, n'en a outil le bapon à bateau, bah si, bah c'est connecté, s'il y a moyen, hein, si vous pouvez partager la vidéo, tu pouvez permettre, bah, de comme soubaye, bah, que t'osa déjà, hein, na pointe, na biso, donc, t'o bandit déjà, ma solo, na biso, t'o betaka, hein, ande ka bo ebito solo, ma solo, beauty, hein, maman Lisiane, hein, kaneka ko coacher ba maman, kota li sa ba maman, produit ni il faut sale la, produit ni il faut pas ko sale la, et l'oro ni eza bien, et l'oro ni eza bien, t'es raison pour laquelle tu se retrouvé sous awa, ce soir, ok? Naza vraiment na ba, hein, na ba sujet moko très important, oh vraiment non linga, na cher na biso, ba maman, pe ba papa, ok, concernant nenge nini, y a quoi entretenir vraiment ba peau na biso, y a quoi entretenir ba skin na biso, et puis eloko nini oyo il faut to avoid, eloko nini oyo to koki pe ko sale la te. Donc tout ça là, nous allons vraiment découvrir ça ici ce soir, raison pour laquelle y a mena o loba to partager pour bande comme sou pe ba ba ko bénéficier ne maman Lisiane na lobaka. Ah, to zwa kango za vraiment gratuit, hein, ils a vraiment ya ofele. Pourquoi ne pas partager? Pourquoi ne pas ya ko publier pe bande comme sou pe ba ba ko bénéficier na o biso to ko bénéficier awa. Alors voilà, sans plus tarder, to zo banda vraiment programme ne biso, mais avant ko banande bo yebi ke na linga ka toujours ko sala o eza bongo recap, oeza bongo, révision na biso. Donc, last week, tolobe la ki concernant dengeni ni pe kaka, yako entretenir baskin na biso. Hein? Donc, to parla ki vraiment concernant ba produit ebele, tolobe la elo mon kote, na sa ki présentation ya ba lipstick, na sala ki, na lobe la esounini. En tout cas, na parla vraiment ba divers ebele, ebele. Et puis, na introduza ki sou gamme na biso, c'est na biso oyo. Ya Saturn, yeah. Like I said, this one is the new one. Yeah, oeza neti, oyo to sale la ka régulièrement, te neti to zaranango, ya chaque jour te, oyo vraiment eza nenge moussousou. Ok, la famille, oeza vraiment new, oeza e salemi vraiment na citrus rose. Yeah, donc eza différent na o moussousou. Toza la kanango ya citron ya green. Je crois ma maman ba ebi na présenté ango vraiment très souvent. Na la ki sa ango mingi. Yeah, donc oeza ba produit o tolobe la ki last week. Hein, donc semaine passée. Alors, pour na bateau ba rataki, pour na bateau ba misaki opportunité wana, je vais juste vous recommander. Ya oke na YouTube nangai. Hein, so boke na YouTube nangai la ka ouese. The news is everywhere, the information is everywhere, you know. So boke na Facebook nanga, boko kuta life ezawana, so boke na YouTube, boko kuta life, boke na TikTok, nazawana don naza partout vraiment, na la réseaux sociaux, na Instagram, nazawana, juste kaka po na ko propager ba news ya ba produit na biso. Donc, sauf vraiment, Monique, au rataki, information, mon rubello, moko boe, life nanga, kene na YouTube, oko catch up, yen, de tolobara en anglais. Donc, bah, information, nyon so ya tolobe la ki last week, eza vraiment, wana. Alors, lelo mama Lisiane, a elibiso nini, lelo mama Lisiane a linga loba nini. En tout cas, j'ai des sujets, hein, comme je venais de dire tout à l'heure, naza vraiment na ba sujet, j'ai des questions, hein, j'aimerais vraiment yako
il y a qu'on répondre en gros awa parce que j'aime faire comme ça. Pourquoi? Parce que si on a sali pour permettre un peu à maman m'zouzou au moins la peut-être y a zakine na idée et l'eau qu'on a témé à fouma mimba la mon corps à comprendre les pépas vu j'ai à yécolipé à learn na un plus on a n'a n'a qu'au cher awa ton n'a pas réponse on a n'a zoya qu'on répondre concernant bah produit n'a bisou et a vraiment bah question y a bah cliente n'a n'aï alors voilà. Yango wana lelo na lingi na lobanini. Avant vraiment na kota na na ba question ya ba client, j'aimerais tout d'abord ya ko salela bino démonstration moko boye juste concernant nos produits Mary Kay. OK les mamans et les papas. Les mamans et les papas, non, ça, les fort. Non, ça, vous même, faut papa, va se reprocher. Ah, maman, Lydiane, mais, yozo, sunga, ba, poso, hein, yozo, ozo, train, ba, tu fais, arabi, sauce, qu'on va, papa, aussi, comme ça. Non, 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 non. Et les papas aussi. Ah oui, parce que, n'américain, t'osa, n'a pas produit à papa. Donc, n'a obligé. C'est vrai que, comme je venais d'expliquer last week, la semaine passée, Vision, en a, c'était basé, vraiment pour les mamans. Yeah. Mais, I'm a beauty therapist, yeah. Naza beauty therapist professional, you know. Donc naza obligé na kokika tena ponaka na sala ka ba mama na tika ba papa te po papa pe ba na besoin traitement. Ba ma papa pe ba ulka pe ba ye ko la ba leur na ba papa belé pe ba landa ngai. Donc voilà. Le loko na bosa na tena pe si papa na nga moko mbote ye penda soutenir nga makasi na ba feedback papa samba. Eh papa samba zamba pambola yo. Eh wana papa na biso mobali ya grand sœur na nga moko mamani ya ba mamani samba. Donc voilà et que na bongo alors démonstration na nga na na sala ezai nini. Voilà naza na ba eh ba bouteille na biso oyo mi balé donc moko bomo neza mai moko bomo na eza na maite parce que na sala ki vidéo na mon na bété c'était donc na zo insisté le ba maman je disais que non ba maman jamais boko kolala na make-up les mamans make-up eza na ngoka ka to cheka ka boye eh nenga coach na che boye na bwaka mi na me you know I can't go with it on the bed. Na ko matana ote na kena ona metu na lali. Na se posa la question, on a comment expliquer. Parce que ba maman msusu, ba yusa, hey, maman lisi, anga son a lemi na ona lalaka. Non. Moi, je peux pas vous conseiller à faire ça. Non. Surtout ça là, non, je suis désolée. Na on conseille note bo ça là, ango. Parce que, un, premièrement, ezo détruire skin na yo. Dede, comment expliquer là, ango? Ba, comment? Ba belle shit na yo, ba oreiller na yo. Tu vois pas que c'est sale quelque part. Dans les mamans au kokola la na me capté. D'abord biso mbasi avant matana metu de toutes les façons faut que nous soit douche na yo. OK? Alors comment expliquer que yo la li na me quand même ceux que vous avez qui fatigué, il y a des baby wipes. Il y a des lingettes pour le visage, hein? O tiango juste na muto ambetu no soza ke eh oza mama moko lembara trop zala na ngo vraiment na muto ambetu no juste e ko sunga yo po o garder skin na yo. Concernant topic o na o lobela na ko lobela po na ba young girls na biso ba jeune na biso ya poto eza ko ka ya poto tena ya Afrique ya monde entier de toutes les façons parce que ba jeune bana vitesse en sacanté ba lekina biso mikolo donc na lobelango netinga na lobela makeup na kolobela pe ba jeune déjà na lobango na ye you know years ago ba ané passé déjà na lobela ya makambo mais vu que non na lobela na zo bandela hein nini na nga nyonso neti ya noeza ya sika na bandela ma nyonso a zéro raison pour laquelle je me re aussi ya kolobelango. OK la famille alors na zongi revenons à notre mouton. Ba mai nanga oyo bo s'inquiéter te bo se lamenter te za ba ba taste o to melela ngo non o za ba taste nanga na tchaka ba désinfectant nanga so non sa ba manicure ba nini c'est pas pour la cuisine. OK donc voilà ba mai nanga yango yo moko eza mai normal yeah mususu na koke kocha makeup remover na biso oyo oyo eza démaquillant na français eza juste pour na kolongola makeup na biso boye na elongi avo lala olongoli makeup na yo
Et puis, au soukolinga à l'obango, parce que nga na linga même pas benoir nga eza salité. Na linga même pas benoir nga kanaba rouge ya faux de teint. Non, j'aime pas. Nga linga benoir nga eza penda pembe, et puis sa penda posa, j'aime ça. Ok? Maintenant, les mamans, comment yo kendeka aboza un make-up pour que maman roche savo, che clean, sobani maman, tous les make-up là, et ça nini, eko kangama, na benoir, et puis ce sont sala. Après avoir causé aux obligés sous sous au banoni ka olong la basalité wana. Ok, yango nga na recommanda ka ba maman to sale la nanu make-up remuva o make choke o yo make-up elongwe na elongi. C'est à ce moment là no ki o sa nini ki o sa mai na yo na savon na yo na nettoyant na yo sa nini olongo li elongi. Même si salité e bima me ezala en excès te ezala too much te. Ok, la famille, je sais pas si je me fais comprendre. Alors, raison pour laquelle na lingina sale la ba maman démonstration, vous allez voir pourquoi ma inabiso est très important. Comment est-ce que ça fonctionne et travaille car vraiment ils a yeah, ils a powerful. Ils a ba make-up remover, neti ba make-up remover té la kna loba ka ba produit na biso is about the quality. Yeah, yeah, it's about the quality. Ok, na ba shop mousou so kouta make-up remover. Mena oyo. Eko kanite banda le loti lobby. Voilà, sans plus tarder. Na tche vraiment maïnanga. Je vais pas mettre trop, hein, pour ne pas gaspiller. Hein, parce que ça coûte quand même cher, hein. Donc, voilà. Na kangi. Et puis, qu'est-ce que je vais faire? Je vais aller utiliser mes brosses. Yeah, ba brosse nanga oyo. Oh my god, I'm missing one. Na bosani moko. Oh, wana ndepena bonga bomuna différent parce que on ndepena la salité. Na sel en make-up trop, mais c'est pas grave, c'est pas grave. Na ok ko utiliser brosse na biso oyo, oya make-up yango pe. Ils a vraiment détité, mais to mona ka ka. Mais ça en salité vraiment grave, te mais to mona quand même différence. OK. Let's go. Oyo eza mai normal. Mai normal. Qu'est-ce que je veux vous dire par là? Eza ke so zui mai. Oza un make-up nenga na tche. Make-up na elongi nanga bouye. So na zui, I don't know where I put my cotton pad. 1 minute. Okay. Ozui cotton pad na biso oyo. Ozui cotton pad na biso oyo. Ocha ona mai obandi olongo la make-up e kolongwa. Make-up et longwato bunda na nango ti okoma a niveau oko grato ko tika na ba trace na elongi na yo ndenga alobaka elongeza place moko faut pas ko brutaliser ngo faut ko dresse ko traiter ango avec beaucoup de douceur mais tandis que tant yo mutu peut-être oye ba toza na knowledge wana toza na connaissance wana to ko bando sani o bando frotter. À ce moment-là, on destroy skin na yo, on baby sa skin na yo, sans pour autant, on yeba ke non, on baby sa skin na ngai. Raison pour laquelle, biso te recommanda ka, make-up remover. Ok? Donc, mai, eza, you know, eko work te even, so seli mai na savon, make-up eko longwa, meko longwa, complete l'été, eko longwa, complètement te, ça sera toujours difficile pour moi na ke make-up na yo nyon so, e longwe. Ok, la famille? Alors, donc, qu'est-ce que moi je vais faire? Nazu pinceau nanga, eza pinceau, yeah, na sale la ki on a appliqué la ki nango make-up, donc bref, eza na ba poussière, ya make-up. Na tiens on a main normal, juste pour vous faire comprendre que non, bon, mon a vraiment, there is no big difference, yeah. Voilà. Différent César. Je m'aimerais vraiment que non bon mon a bien. Bon mon maï couleur est commis après avoir rincé la brosse nanga na maï normal. Voilà différence. Alors, tandis que oyo eza make-up remover na biso, eza ka maïté, eza make-up remover. Donc na ke susu ko presser brosse nanga na kati ya mai na biso ya make-up remover. Ok la famille.
Donc voilà. Oh my God. Oh my God. Oh my God. This is so amazing. I'm telling you guys. Wow. Wow, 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 wow. It's unbelievable. My goodness. Ça c'est grave ça. Ça c'est grave ça. Donc voilà. Bon, c'est un peu mon abîme ici. Regardez-moi ça là. Regardez. N'a évité ce bozo constater différence. T'as la maille oyo couleur eza. T'as la maille oyo couleur eza. T'as la maille oyo couleur ezali. Les mamans, bino moboloba. Maille oyo. Na maille oyo. Bota la différence. Ça veut dire quoi? Là, je vais juste vous dire que non. Make-up remove vanabiso is a powerful. It's so strong. It's a work, you know, in one go. Don't amala moko vraiment. It's a travailler. Donc, it's a penda make-up remove parce que elongoli make-up na brosse. Donc, ba salite nyo sa make-up evanda ki na brosse oyo. Ma inabiso ya make-up remove. Sa nini? Esukoli ango. Tandis que na mai normal et bimisi nango salité teo. Donc li oloba ke no bino bato bo sukola ke longi na mai o monike longi na sukola na mai c'est bon. Non. Par contre, et longi net ke na ba salité. Ne na loba ba salité wana evanda abiso na ba pose. Na kati ba madusu na biso mike o tozara na ona elongi. Kuna ndeke na ovanda. Yo réalisé te. Tu as même pas te rendre compte. C'est bon. Tu vas même pas se rendre compte, on se rendra même pas compte. Mais au côté qu'elle a la make-up, au lali nango yo yebate. Raison pour laquelle nga se nga ka procédure o yo les mamans au sali au zui cotton pad na make-up au longo jusqu'à ce que son cotton pad ne komika pembe boui. C'est à ce moment-là que donc on vous a assuré que non ah c'est bon et le n'aura pas été comme clean dans salité à rouge et make-up et bima et sous-souté. Maintenant qu'est-ce que je vais faire après qu'on a que vous a savon nanga clean ça nangaï na maï na nettoyer sous na make sure vraiment que à ta trace à salité mon qui les sous-souté mon anaté. Ok la famille, donc voilà. Oui, ça qui vraiment démonstration. Donc, du coup, brosse na yo, eza clean. Brosse na yo, etikali clean parce que make-up remue va. Eza peut bien voir même pour nettoyer nos brosses. Hein? Bon, moni. Ah, bah, révélation, et bien, marara chaque jour. Bah, révélation. Eh. Donc, bah, bien, zeden de ma cambo boy, etalio. Etalio. Donc, voilà. Hein? Maïe la boye, ma connaissance à boye, fouez à la rara. Na ba coach, kalwa biso. Donc, voilà, na leki nanga. Kaka, par rapport ya sije, on a outi ko lobe la. Les mamans. Tango sali, olongoli make-up na yo. Na lobe la makambo last week, I think is a na nini na YouTube nanga. Les mamans, il faut totika ko sale la totika ko sale la essui les essui auto pangusse la kanango na body na biso na nzoto na biso na ba partie intime na biso okende ko zwa le même essui wana ozoke ko pa ko sale la ngosu na elongi. Ou soit, zé na bandi ma bé. Et suis oh yo pansa nango nzoto non mbimba. Quand je parle de nzoto, c'est nzoto mbimba. Hein, de la tête jusqu'au pied. Ok? O pansa la nango e longi net nan lo babo. Ou tu longo la ba make-up no longo li. O seigne, ou zika esui na wana ya mounene, eh? Ya mounene, wana to pansa nango nzoto. O zion ope sou na elongi. Tango si so se sou nini. O zion ope sou sou. Na se, na ba parti intime. No, les mamans. Non, il ne faut jamais faire ça. Raison pour laquelle bande qu'on a besoin de bébé va souffrir d'un cancer.
yango ba ndeko na biso basi ebele ba souffrir na ba cancer parce que ndena uti loba meka pato longoli yango ekolongwa nyonso kaka te etikala ka mwa ndambu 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 na elongi muso esenga surtout na ba voilà même na ba kwa zolo o esenga esui o jesu o tiango mwen nga chebo o lekisi yando o mwona pe na salite wa men na savon bo mwona po elongwa c'est difficile hein. C'est difficile. Na libongo ka bwe po longwa ça sera difficile. Il faut que ko je suis au senini au kli na bakona. Si ko soke je suis na yo wana ya munene. O ke ko pa ko pa comment ko pangusela na ngope na ba parti mususu les mamans. Voilà comment to mi pesama maladie biso moko. Les mamans elongi il faut ezala ye na esui nango parce que voir même les produits mafuta ba mafuta kako to sela ka leo vraiment bozale bozala zale ma pou lona elibino lona elibino ba bombe hein leo pena bozala zala donc ozineti opakole carolite yozuka mayo sukoli bomoni ni na likona ngo alozio bakisi esio yo monike eh c'est bon kasi mafuta wane tikale ka ndamba to sukole na savon me ndambu nango etikali sko yo pangusi lona na esui alozi esui esui wana opangusi ngo na se opangusi ngo. Mama, non, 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 non. Eko peso maladi sans pour autant yo oyeba. Non, les mamans. Raison pour laquelle moi je veux vous recommander, surtout pour les soins de visage, surtout pour les longi, zala na flanel tawal ya boye. Les mamans, an a poteza 50 pounds. Hmm? Non, ben 50 pounds, 50 p, sorry, 50 p. Dans 50 pi. Hmm? 50 pi. Si ko komo ko zange lo boy. Zala nango, zala nanga kuna zala nango. Na on sala on a ba couleur parce que e danga na ye ba chaque couleur ezana nini nango na rôle nango. Donc nous aussi on peut faire ça. Non, si on peut faire ça. To gaspiller mbongo na babilo, mzuzi, cher et belé belé. Mais mbongo na eloko yo e ko ko sauver vie na yo. Ton lingi te ton négligé, ta ba négligente. Hmm, les mamans. Or, c'est très important. C'est vraiment très, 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 très important. Na zongi, raison pour laquelle. Ba mama oyo bozotika, ba nana bino yami kie. Yami kie. Il y a d'autres jeunes filles, tout qui ba young girls, voire même elle a 13 ans. Na ebite, moi na tazan a 10 ans. Ataza na 13, aka mwa mkie. E, aka mwa mkie. E, ana mamso oyeba, e, ana mamso so oyeba te. Neti ba na biso apoto, ba na vite sako saka na te, bango ba yeba akaka. E, bango ba yeba akaka. Nga mwope na mama, na na ba na wa. Omuna ya mwaka te jesika, ya mami ya no, I know already, I know, I've seen on YouTube, I've already seen on Facebook, I've already, eh, hey, ato mona ki on a Facebook, ato mona ki on a YouTube, mais yoka onga na olo ba non des importants. Hmm? Poku na Facebook ba olo belo na ba, eh, na ba o fungolo nyon sote. Men nga na zo explique yo na olo ba non penda comme il faut na talisio, hein, avantage na des avantages. Ozo mona. Men le lo ba na biso ba limite, non, non, ah non. En pa, nenge mo on a make-up. Au moins, moi, non, y'a eu ça, le bi. Na yebi, mais, à kosa lango, peka ka nenge mokoto yo, peut-être, maman, au kosa le lango. Là, je vais dire quoi? Make-up, ezana ba principe. Make-up, ezana ba rules. Make-up, ezana ba norme, où il faut moutou à respecter. Ezala maman, ezala moana. Prenons par exemple, yo maman ou ti feti, ozongi nanda kolobi ke non na za fatigué na lemi mona lon la make-up ezate o sai nini? O lali. Siko a combien plus fort raison mwana o aza ser age na yo. Aosani. Ye pa ola nango. Ye pa ola nango. Siko se komi lobi, e komi lobi wana, e komi lobi mwana pa lingi make-up. Yo pe maman ko rapper o litete. O sa nini. Ozo fer fane, hein, elonya mwana na yo avant l'âge. To boite, bana bako cha make-up, mais ça dépend ya âge o mwana zanango. E pi bana biso, bazo exagere.
Besoin exagéré. Besoin exagéré. Pourquoi? Parce que, n'a pas été ma maman, t'es au loba. Mais, bah, la yamoura, ça va être difficile pour pas y'a quand même, il faut qu'on lutte parce que, soyons soignés, moi, à noter. L'obi, moi, n'a encore ma boue, l'ongi. Eh, l'ongi. Ah, non, moi, mouké, n'a âge. Ah, mon abonné, c'est quoi, parce que ma bêtise est masque, masque à vieillesse. Autant les beaux, on comprend les soutes. Eh, n'a âge, n'a yé. N'a l'ongi, n'a yé, mais. Ils ont correspondu à la, n'a déni. Moi, mouké, boue, l'ongi, en haut, eh. Bon, on comprend parce que, ah, tcha, tcha, bi, tcha, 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 trop. Yo maman pesa ke pesa ta akse wana chana yo. Eh zana onite. Po yo pe maman oyebite. Eh po yo pe maman oyebite. Oyebite. Po kaka nena aboye. Eza ba foto ya ba bat mousou. So moni. Eza msala na osala. Je peux pas commencer à venir. Na ba nako pribye ba. Ba foto ou bat bati de la. Maman lisa talanga zilongi nanga. Yeb sanga siko. Na opi sanga produit. So eza yeke na panza rapi na ba foto. Na o tche la binon na ba statine na chaka. Bebo banga mamba po. Bebo banga mamba po ya rosaka na ponde to negijango. Donc c'est vraiment très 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 important ya ko kontrola bana na biso. Ya ko kontrole make choke aseli. Hein? Aseli make up remiva. Ya ngo na uto sala wat. Demonstration ana uto sala. Si ko so mwa na ebine ka ko tia make up. Makambo aye biango, ta yebi nenga o longo la, ta yebi ba technique te, combien de cotton pad il faut utiliser pour make sure que vraiment ba salite longo. Au moins te quelque part au sunga mo anote. Quelque part au sunga ete. Eza age moko ba 13 ans, hein, ba 15 ans, ako tchaka ni occasionnellement. Mais ça veut pas dire que non ba no tchaka ngo chaque jour. Abike na ba frère na kyokuta na ba frère na coin, a che make-up. A ke class, azana make-up. A ke nini boy, azana make-up. Non, eza bien ta. Ako ba no tchaka peut-être ba blou neti ba mascara. Ye, wane eza na wana po eko damage na ngo ye too much tea. Et là, maintenant, on est too much. Et ça, vraiment, problème à grave. Mais où est ça, problème? This one. Oh, yo. So, combien va m'sou talier le nez? Talata. On a mis les palata, hein? Les palata. Talier, on est venu. Tala. Laisse tomber dans souki nan rawana. Dans souki. Bonjour, au sérieux. Beauty. Et ça, la marambe belé. Qu'on traite pour ça, c'est pas facile. C'est pas facile, n'est-ce pas, l'oban. Pour ça, c'est baby. Surtout, il y a une longue. Surtout elle longue. Donc voilà nasuki wana nasuki apo na bato ba koti retard. Voilà les mamans na auto sa démonstration nanga hein bato ba kota please s'il vous plaît s'il y a moyen de partager vous partagez vidéo au pour moi pendant la besoin. Ba maman ba femme congolaise les jeunes filles congolaises peut être boyebi bokota ba YouTube anini mais ba ko fungola bino makambo belé ba fungola té. Moutouna moutouya a te ka produit na ye, na intérêt ye ke non a zombo on a tcha na poche. Hein? Eh, mais ça babilo moutouza kache ba termination a fungolo te a ye bisa o te. Ba maman bisoupe kongole misoupe to apena difficulté lan to comprendre pe an o te. Raison pour laquelle nga nazana monde wana nana comment? Domaine wana plutôt raison pour laquelle on a vendu na bi eh maman de belé boy na maramba va poser retraiter ma poste ba bloc sale les ans de boy ya maman nga na na système nga oyo parce qu'il faut te fou ma les maman il faut te comprendre ma produit to sale il faut te ba bloc to tcha na bilong na biso oh ni na tcha na tango tcha na buto tcha na il faut to yeba biso to kena na nga bongo kaka eh changa ka bongo non les maman. Ya ozo mwona ba te bele ba zaka akole la. E nga poswe. E nga na komponete. E na pakoli mafuta. Bon zala ka wana le mama. Le opina na ofunga no ba verite penza. Awa. Donc, oyo eza make up remiva. Hein, make up remiva ne na che awa. Don yango ne na chaki awa. Tandis que oyo eza ki na o mai normal. Na kene ko tcha bros nanga na kati pona tala. So ki mai normal e longo la ba salite na bros nanga. Men esali elo monte. Maintenant on a vu brosse nanga na tie na mai o ya make-up remover voilà degré à salité à make-up non se vanne na brosse voilà degré couleur mai nanga et comeli donc eza vraiment c'est pour dire que non make-up remover na biso longola kapenda ba salité diplé
Yeah, dans la profondeur, pendeza easy. Et pour long, la roba salité sans pour autant frotter longina, sans pour autant ça bam. Et long, la pena dans la bopete nyon, son a facilité nyon. Ok, la famille, voire même à ta brosse na yo, au coup, au bando scola, on a make up premier, va pour ta la dégâts salité. Mais tant on a présenté brosse avant, et bimi se nan, et mon anen a encouté que gaya salité. Donc c'est très important on était à kaba brosse na biso po yango pe et bim sa ba mbuma et bim sa batage mo ba mbuma mike mike et ça la kapé soki nini ba brosse na yo eza pe salité ozo accumuler toujours ba couche wana ya ba poudre ozo chaka na brosse wana salité o sale la ngo 6 mois 3 mois osukola ba brosse noté eza pe déconseillé eza pe mabé. Ok les mamans, si vous avez un tante, vous avez un make up premier, vous salez, vous vite fait, et le moins en facile. Vous avez un caractère chaud, vous avez un nettoyer boss, non, et comme il y a un, you know, entretien est très important. Alors, dans le bel acquis concernant, conseil là-bas produit, il y a Idoguinon. Yeah? Na lobe la ki a ma mama to doze, to lembisa hidroginan. Ezo bebi sa paske na kouta ina ba kawana, ebele ba mama mingi ba zo ya mama tala ba tampon, ba tache noir, mtufo mama na skin e komi rouge, e banano na rouge, e sali rouge, e pi apre e komi mtu skin e komi noir. Siko longola noir wana ba tala yo. Longola noir wana ba tala yo. Plas li kambwe vanda a sikonde yango wana. Ya onga na loba ki boye le mama. Totika. Me koya ko pe ki sabino ke ko loba pene ki eto. Nga yon a conseil. Eza na onka advice na zo pe sa. Se apprendre ou a laisser. O ya moni aza. Aza penda fan. Ya ba produit ya hidroginon. Ye mama carry on. I don't mind. Mete o moni la yo. En a future. Après ba ne. Total la yo kaka. Ozo mona. O yo pa monike nan ako yoka. Eza nan o konsey. Ya konsey. O pa monike ako yoka. O se nini. O chena se. O bomina yo moto. O tiki na yo. Makambu ya hidrogina. O potay na. So ki pendo mi linga ka. So ki pendo linga aposo na yo. So linga koza la ka bien. Nenga alo ba na. Nenga ofunga ba mama mikolo yo. Koza na skin a bien, koza na teinture a bien. E se nga kate, fo pa kwa ka mafuta hidroginon. Non. E se nga kate, fo pa kwa ka mafuta hidroginon. Wane za, eloko biso, nou, le noir, les Africains, to zan ango, na moutou na biso ke, po na te la kaka, po na zan a teinture moko, wow, eklam moko, you know, il faut ka anase la hidroginon. Te. Koza pe na teinture a bien. Soin de visage peut ça la paix que skin na yo za la paix bien teinture na yo ko za la paix bien mais ce biso to fou ki sa mini kaka na ba produit éclaircissant on ba produit éclaircissant la lelo eza na ngo bien mais lobinde ne li kamto banga ne li kamto zo boya ne li kamto zo boya po ba mama ba yaka ba yisa ngo mama lize me lubako luba ye bisa bande ko tandenga ko mo souffrir te la pena to na zo ye ba te mama so ki na bisi o combien na dépenser pour na ba produit o zo idete ba yisa ngo somba ona sombi so mbongwe kufi ezo sana ngo pe lo kote ba produit ango ya mo na lobena life na na saki dimanche passé, yo za ko di domaine te, oza nini dermatologue te, oza thérapeute te, oza esthéticien te, sko yo komanda ape baninga mama futa ndenye. O komanda ape baninga mama futa ndenye nini. Skin na ye na ya yo za ndenye mokote, ya za ndenye ya skin na ye. Yo po za ndenye skin na ye, ba skin, mudam tana type ya skin na ye, mso za dry, mso za mafuta, mso za sensible, mso sko tan ou yue lingi yo, eloko nini, qu'est-ce qui prouve peke nan, so ya sale lan ye pe lingi, non, c'est totally different. C'est différent, et travail, sa la ndenye monte, et sa la ndenye monte. Ya wana nga kutata mto yo bi mafuta ngwe kom sanga lo kwa dona beja. Eh, vana yo. Eh, I'm not gonna try it. I'm so sorry. Eh, na ocha na nga te. Na ocha na nga te polo bi ya wapesan elu ke langa ba mingambo ba mambe bele bele. I'm not gonna try. Eh, elo mtse zo bomba biso komeka meka. Komeka meka. Ya wande zo bebi sape e bele.
Alors, lelo le maman na na Carolite. Pourquoi na na Carolite? Na na américain na ngai. Mais na elle bino pe Carolite. Hey, c'est que ma tata lela. Donc voilà. Nga mona na boye, nga mona te kara, na te kara ba produit na biso oyo. Na lo ba poto na lo ba lingala. Na te kara na ngango. Alors, mais nga mona ope que bino bo sambila, bo som bo sale la ngote. Mais so na na ngumtu elinga mbo, na zo na ngai, bonga na nga na ope kisa, obia na okanga, obia nini. So yoki ko so yoki. So mon yoni ka se lango. Ka yo ekipe na ka yo moko. Nga sa business na nga. Ma même temps na fou. Mne peza. Eh, ou eza pina ba chose kache. Ou e batama. Tam tam malam na nga. Eh? Donc, voilà. Carolite. Pon nga mo pe kam na mi mingambo. Ya o plibiyango ya o loba. Onde nga mo pe fuka na zongi lango. Na cheke wana ba TikTok. Ita lai. Sali soki. Video wana ya TikTok e sali 5000. 5000 dans et que na 6000 views na TikTok nanga ba mama ba tali ba lobe eh si ko ngezana ba question ye eh mama dit ça c'est biso totika hydrogina ce que ça totika mafuta hydrogina to sel la nini to pa kola nini les mama hydrogina problème nango za kaka yanga na tsaka ba basomba ba produit eh ba produit so américain teinture so lingeza la o bien kende nango molo molo slowly slowly take your time give yourself enough time ya kozelo mona nenge mafuta wana ezo travailler maintenant biso tozanga a patience wana ça m'arrive aussi à moi ozo mona e mona pa eh na mona kande nye oza e mo pe la nga la prendre sa merike so na pa kolo don na mona kande ka resultant we sala ka mbala moko or ya mabe si ko impatience wana tozana ngo c'est ça ce qui fait que non to changer ba mafuta to ba to simba toucher jouer au simbi au tiki au simbi au tiki au simbi au tiki eza ma b pour mon a résulté à mafuta il faut za la passion pese yango pe time parce que za mafuta moko te za kaka pa mala moko se lelo et pese yo pe résultat non wana okutanga na ba hydrogenol eh yango na pe ka yango nde e baby ça OK la famille yango apende baby ça. Yango apende baby ça. Po loko nyoso etelisa ka makasi. Il faut tous attendre nango. Et ils ont une sepso. Et il y a un retour. Il y a un retour nango après. Il y a un retour. Alors, ngane na oto loba na opeki sa moutou ta se la. Hydrogino, non. Ça n'engage que vous. Na opeki sa nga moutou te. Oh yoka yoka abo abo mais pour na bateau bazaba okoka ngo pété pour bateau souba mama Lisiane ce qu'on gasse on a snatik yango eko beta ngas ko so betinga na suka wapi yango lelo na lingina ya na sunga bino pour na ko réduire hein pour na ko réduire ba ingrédients o bati ya strong na kati ya Carolite. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut les mélanger. Il faut mélanger en gros. N'a pas produit mon sousou. Ou ils ont nourish skin na yo. Pour embellir skin na yo. Ok, qu'on mélange en gros na nini. Prenons par exemple le sérum na biso ou ya Mary Kay. Sérum na biso ou ya Mary Kay. Eza na nini na vitamine C. Eza pe na vitamine E. Nde tu ebi ke les deux vitamines ou ya on les a ka très important pour na. Skin ya moutou. Ok la famille. Donc, soko osangi si, ozu Carolite, ozu na serum, na lobi te keto ke gozwa onyon sobe to fini na kati ya Carolite na. Na si na loba, loko eza na TikTok na nga. Eza penza. Ko sangi sa rama futa nyon soto sangi si otikyan un mois, trois mois, si opakola ka melange wana. Non. E baby sope skin. E ape ma be. Oche serum na yo presa ngo muke na liboko. Ozu pe mwanda mwa karo. So mwani ki oza ya mwane ti mwa bute yi mwaka muki ata ya boya. Muki esuku ko leka. Oyo. Ata boye. O beti. Melange. Ha? O melange ngo ebi ke. Oyo na wapakola ngo kaka. 3 jours. So e sili. Na se ni. Na se sou melange msus. Oui. Wan eza bien. Parce que zo pakola babilo ko eza fresh. Eza babilo o mokote. E vandye, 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 vandye. Le ki mpepeti. O chan elo. Non. Non les mamans. Yeah? Alors, ok, ko sangi sa. O sangi si serum boye. O sangi si serum. To sa ba huile na biso. Menga, neti nga nga moko. Nazana huile oyo. O nga mom na sala kyang. Eza huile ya turmeric. Yeah? O eza huile ya turmeric. Oyo, eza huile na biso ya Carolite.
ok les mamans, il y a Carolite. Et ça, on a dit qu'on a tiango serum, et ça, on a Carolite fraîche. Na sali yango huile. Tumerika yango moko fraîche. Na sali yango na rose oil. Yeah. Parce que, na cour nanga na zo sala, bazo comment? Ba lakisi biso, ba teach biso, ndenge nini yako kreye, peut-être crème boye. Donc, na connaissance wana, na zana capacité yako ye ba ke na crème nangane na o kreye yango boye. Il faut na tcha rose water na kati. Yeah. Il faut na tcha vitamine moko na kati. Na ebi ke na kati ya crème nanga, il faut na tcha niacinamide. Ok, les mamans. Don na yebi. Si ko ba ingredient na ocha na kati. Eza pe na type ya skin moko unikman o eza approprié o eko sale la mafuta oyo. Ok la famille. Prenons par exemple mouto aza na po sensible. So nga na ju na sali solution mafuta nanga. Na tye ba ingredient moko eza makasi eza strong. Na ju yango na tekele o mouto mo aza na po sensible. Na koza la pa arrested. Yeah, I can be arrested. Poso mtu ana report nga. You know, a report nga. Funa se justifie. Ok, yo teke la ke mafuto. Yo mtu sala ki an, eh. Oza a qualification. Ok, na aka. Me melange za ki nini. Si ko tango teke la ki an, o cheka ki poso na eto ye ba ki eske aza apropo, aza mtu fwa sele la mafuto. E falo yo ba nan otay pa skin ya vo pesa. Pona mafuta ba komaka. Bakomaka. Omuna mtu eza pona dry skin, mtu eza pona pona ko nini, ko nourish ka skin mafuta, nyonso bakomaka. Nyonso bakomaka. Mena so nga na zui, na pesi mtu mabe. Nga na ozana problem. Na ozana problem. Don raison pour laquelle, eza te yon nga moko, ne ba nirona, so baza avanje alaya la mki, okena bando sa YouTube na nga, okena yena ba mafuta na nga te, nga na otangi lango class. Nga na otangi lan klas. Raison pour laquelle na nga pe presete yon bando sa ba mafuta on le lobi te. Na en tout cas na presete pe an ngambo. Nga nga presete. Na penja kimia na ote kanon ba Amerike na nga ba kone. Don na koya malem molo molo na osa nga kous na moutoute. Ton nga bando sa lango. Moman pe zali. Me rien na pe na sala ya nga moko. Na sala ya nga moko na ndak na osa ba solution na nga na omeka. Nde nga esu nyo nga se la nga esu mafuta yon ba fekete hidrogenante. Banda quarantaine na sel na ngote po et si la na kenda pe ko ngote na na pe na mafuta teo donc eloni na na loba sale la no Carolite mais le problème aninge lokuka na obo ya le mama ba e baby sabino skin te e baby sabino skin te to dimne kaka makasi na ngo pa puissance na ngo wana e réduire kaka muki e po lobby e beta yo ba tampon te e baby sa poso na yo te don réduire o réduire on a nini na la kisi ya ba vitamine yango yo ba glycérine oyo elembisaka poso salela na ope glycérine. Ok, les mamans, au tiens, au mélange, on a maquin à mon bas solution, au tiens, moi, n'a vu peut-être au tiens, di, ce qui dit 20 solutions, y'en sont malamment comme non. Et ça, on peut comme il va produire un ingrédient too much. Ou et puis mélange, peut y avoir un ingrédient, voilà, et là, on y peut, mélange, va produire, et là, on y peut coquille, qu'au sale, y'a eu à prêter. Donc, raison pour laquelle, faut tous à la prudence, faut tous à vraiment be careful. Yeah. Donc, y'a quoi, au tiens, moi, 2-3 juste, au make sure qu'il va produire, on a au tiens, en tête, qu'on l'embisse à moi, hein. Moi efficacité na moi ma capacité na ngo wana nyonso et qui ti sona moi na de façon que et changa teinture na ngai za la propre mais et ko damage skin na ngai te parce que na changa mo ba bilo msusu et dimne moi un strong na ngo wana. OK les mamans, c'est tout ce que moi je peux vous conseiller pour na bato yo bazo kanga mana bango balingi kaka hydroquinone comme je venais de dire na koki ko pekisa mutute. You know, na kokyo kanga mama moko tena ba tika foko yo kate, si apprendre ou aller. Se nga non sa kam sa na nga, na osunga, ne na zarakuna so na yekoli ba tangi si fwa, an bwa kona life na nga, na osunga na nga kaka. Na osunga na nga e. Donc, voilà. Na chaki susu, na video na nga wana ya, na video na nga wana ya, oh na oloba ya biloko ya nini. Parce que na zaki ko loba mais vidéo ngo vu que non na checké en ba video mo mi kousse
Bon, maman va tourner à Babi. On l'a dit, c'est yo sale la cana yo, mais aussi les a quitté la vidéo. Vidéo m'laise na YouTube. Mais là, quand on rien n'empêche na. Na la xabino. Voilà, eza oyo. So, moni poso na yo. Teinture na yo. Et baby. Ou bien pour na bande ko. Mso, maman disait, bon, gars, l'inetti kanan asko isko hydroginon. Si quoi l'on y na ko bando sala po, poso na reza ka bien. Hey. Microdermabrasion is the best, le mama, I'm telling you. I'm telling you. Nana intera ako sabinote. Moni oyo. Bote yanga monde etikali. Na sale lango penda donki, na dega. O anga moko. Oyo, o eza scrub, eza gommage. Eya gommage, eya kana po minimize anango oyo. Sko yango isa akanini. Omoni ba poso, ba dead skin. Poso ya salite wana ya makubuko ya hidroginone baby siyo. Yango so kyo osale lango. Yango. He, suka de besi. He, he. Batu na wate mwanya waza. Mama jeti yo wana lobi. Defuate ye biyango. Defuate. He. Donki, oyo so osale li yango. Ezo ke kolongo la ba salite. O ba benga na angle dead skin. Ba skin we kufa wana ya. Ya ba impurity wana ya sa. E kolongo lango nyon so. Si ko so e longo li osa nini. O jisko mafuta na yo. Normal. Mafuta no normal o moni ke yo o lingango e sala o bien. O ba ndio pako la. Ezo work. Ezo travaye na de kategori. Oyo eza esu po minimizer. Nena loba, mama bile ba ozo, ah, mama li zenga cheka make-up na wana muna uka, undika yifanda kate, undika yibimaka bien dena, nena linge la ate. Elo msusu na loba ale, mama, elo msu eza, omoni ba pose, madusu, toza madusu, yangonde sika, skin na bisu e respiraka. Siko madusu wana, a un certain moment, foto fungo la ango. Et permettre produit continue à kati et traiter yo. À un certain moment il faut pas qu'on kanga yango. Prenons par exemple so lingi make-up na ezala bien. Et vanda pene cha pene longi lisse ki to ko make-up e vanda kito. Il faut ba pose na yo ezala réduit. So ba pose na yo ezala visible, donc ça veut dire que non make-up ne zo pénétrer ne zo ko tenir na kati ba pose na yo. So, si ko pona nini yo zo linga ke non, make-up na evanda bien. C'est pratiquement impossible. C'est pratiquement impossible. Yon an loba. Na domaine na ko traite skin. Le mama, e an an makabwe belé ou nan to ebite. Eze belé moko nan demora. He! Komi linga. Komi sala. Komi bwakama. Kozala waw. E ape manan oye bisabino. E ape nangam. Siko yo po minimize oyo oyo yango nekendaka ko réduire madusu oyo fungwa ma minene minene poso mafuba madusu elongine fungwa minene minene eza pe mabe okomi pe ko nuna okomi ko fane okomi pe ko koma koko do il faut traiter yango na pote na biloko ko pakola kyun e kondisi kondisi kanyi kanyango mwandamu. OK neti oyo yango moni ba benga yango po minimize. Yeah, pour minimiser, c'est très important. C'est très important. Maramo, c'est difficile. Ok, on a YouTube, on a battu le blanc. C'est difficile pour opérer. Il faut appeler mon tour. Eh, au tangi, on peut pas expliquer. Eh, maman, bien debout. Comprendre. Donc, toi, on est monté. Alors, ni nous sommes en l'obéla. Yango Oyo. Clinical Solution. Clinical Solution, Nabiso Oyo. Et ça, on va produire Moussousou. O find ango, you know, o go find ango na ba, comment, na ba store, na ba de ba boot, ba de benams, ba, ya ba super drug, you know, o find ango ezakuna. Mais ça na ba produit mususu, o keka ko find ango, e pa ya ba dermatologue to kyokout ango na pharmacie. Alors, o yabiso oyo, voire même na pharmacie, ezali. Clinical Solution Oyo. Donc, ils ont produit mon kate, ils ont salé l'ango, ils ont comment? Et bon, ils ont skin, ils ont produit mon kate, ils ont traitant. De toutes les façons, tu yebi. Produit nyon soka ba koma ka clinical. Faut yeba ou keza, wane e, wane e blo pa mbate. Wane e blo pa mbate. E blo ama
kasi. Donc, set na biso o yaka mi balé. Yaka mi balé yaka de. Set oyo. Eza kano moko yako sarana te. Yo mto popo pata ki sa karo like. E bundi sa yo. Kene ko boma bomango na ba serum. Ya babilo ka boye. O mon e sala o bien. E po eza la difficile. Po mona ke karo light oyo. E beta yo e salo barito. Na pambo la nzambe po ba mama yanga penza. E ba o yoka. Ba o yoka. Ba o yoka. Ma inanga oyo fresh na oyo. Fresh na. Yanga yangoy. Eh? Na vida ngo nyonso esili. Yo mona ndeko mwasi yo lula ka e. Akito kwa, ete tirne na sepula nangwe, yo, talika, kwa mafuta, ngapi na ke, na ke na luka, pina mafuta na, ya hidrogino na pende, saka pembe, asale la kana yango te. Ya sala anema mafuta ba hidrogino na wanate. Ya zosa ane ba soin de visage, ya zosa ane ba traitement, a opako la ba produit, kwa ze apropi, combien de mama ba za, combien, combien ba sala fresh na, how many mama ba ebi fresh na. Combien de mamans congolaises? Combien? Nande toi na life? How many? Moutoumsou ou toi tu n'as bifresh na ouais sonde nino. Eh oui, binote. C'est normal. C'est normal. Oui, binangote. Oui, binangote. Na qui ne cause la? Mais abatou n'y a so pété n'de ba ou sale lango. Eh ben, n'a so pété ou ti Afrika, to tika la pe ou e bangote. To tika pe ou e bangote. Miso pas ape na poto ne na ucho lobawa. Kombye ba se la fresh na. Miso swa ye biangote. Siko bo lobawa mama Liziane. Eh na osunga bino kate. Na osunga te. Oya ba revelation. Eh oya ba revelation. Na nga ofungo lo biloko. Na nyango ofungo la. Ye. Na nga ofungo lo. Na nga ofungo la. Donc eza très très très. Très important. Ou pas que la Carolite, aux yeux ténovate. Pour boli na kati. Aux yeux, oui la Carolite. Au souki na kati. Eh maman, été. O mi lingate. Eh, o mi lingate. O mi lingate. Nena ou tcho loba, souki na bimise no ba photo ya ba maman ou ba. Pour na zo zwa. Vous imaginez la TikTok na la bête à 5000 views. Eh, na ou zwa pene wa maman ba wabenga wa pene na privé, maman Liziane, maman Liba, misou ba wati na ba fou, maman tala ngande na komi, ou rekomande ngani. Do ou tali pene, nan nga mouna komi ou ka so mouna bi, i, ou maman ou eba skin ou tout sa, ou mouna ou ka ondiye, me, ou ebi ke moutou so skin na yue baby, is a sad. Yes, ou za pa les nde ni obi ma pe, eh, ou sa pe lo lendo ke, ato che makeup. Nga lo ba ango, le maman, ato che makeup. So zama be e mona na kake ye abate mi pena mi na sa makeup. So zape na mwa bouton mwa ato so ki makeup ya bouton wane ko mona na. So ki poza na mwa tashi moko. Kene ka feti? Kene ka feti? Après 5 heures du temps, après 8 so ki 3 heures du temps to talo. Tashi wano mona. Tango zo toka eh. Makeup ezo dima mwa papi ezo dimne. Ti tashi wane sa nini. E mona na kaka. Et mon anakaka. Raison pour laquelle nga alobaka. Et an anko me kapte. Traite nan nos skin na yo li boso. Traite nan skin na yo. Tan skin nou ezala bien. Nde ezala pi ko tche me kap nou. Eh, ou senti ou pena. Eh, don na bien ko. Me kap anpe vandi ko. Oza pa lez. Oza pa lez. Don yango moni. Nga na ze baza kana nga mingi. Na skin care, ma produit à skin care, tout d'abord. Na zorbanine e beleza na batu msuba yaka, eh mama Liza babi soko zo sale la gommage, eh zo sa gommage chaque jour, o sa e baby sa skin. Mais oui. Et puis yo, mama, sorry boli, mi sanga nanye epsa yo ke gommage ba sa elango chaque jour. Moutouana la ki sa obongwa kosa ki yo? Raison pour laquelle nous sommes là. Il faut que nous soyons là. Attends, je vais vous dire que nous sommes là. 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 Gommage, masque. Et ça a recommandé que nous sommes là. Twice a week. Deux fois dans la semaine. Donc, ils ont dit que nous sommes là lundi. Ou nous sommes là.
vendredi. Hein? Vendredi. Si on monique samedi on a soirée na yo, si on monique dimanche au kin église, eh l'homme mi ma propre vie mali eh marque wana. Mais zate ko sali gomage lelo, lobe la mouki natan so sali gomage, lobe nene, oche, yango mwe l'homme sou na abeta, sete ba mama, boutique kabi yoka yoka. Les femmes, les mamans, nous devons être intelligentes. Toko manon ma yele, nous sommes très et trop manipulés. Hmm? Toi manipuler na ba ninga na biso na ba biyoka yoka ya kolanda ka ba site o ya yala kisi tambe na nga lola e eza ma msu so yelo kuna cheli tungulu na elongi che ai na elo siko ya nga na lobaka eza na ngo mabete eza naturel mais moi mon problème à moi lelo che ai lobio cheli tungulu lobio che tomate lobio ba iso cha concombre lobio ano che timerik lobio ba iso cha tala. Et le qui koutouko, nendeye patoum sou peut-être va bange la rababilo koy. Wana koute le qui pou wanande ko beta yo, pi mou ko le beta yo, ou ko s'attendre te. Ou mouna mouta ou la kso bonga zem sa lobi, et sa nan ba produit naturel et ko sa la elote. Oui, c'est naturel, mais l'effet de mélanger, l'effet de mélanger. Est-ce que yo so sa la recherche, ou e ba conséquence, ya ou sangi sa kokom rana li tungoul. On sent sa recherche, Wana. Il peut y avoir des inconvénients après. Donc, vous voyez les mamans? Il peut y avoir des inconvénients. Raison pour laquelle tout kana nous les envie. Biloula loula. Bilinga linga. Biyoka yoka. Oyoka ou il est bimate. Oka mafoute bimate. Oka kunate na YouTube azo lobe la ba produit. Osoki. Oko pakola bipakola pakola. Bipakola pakola. Eza nan goma bete ba comment? Ba kosale la ba produit na biso naturel. Mais eko ki kozala trote. Il faut ko evite. Ya oyu bi simba simba nde mabe usangisi usangisi oko sela un certain moment neti nga na foki sa mingi so na mwe tenchu na nge baby skin na nge baby wana na kosana so na mwe ezongi bien kyou na kati pwe funa bate la skin na nga na kati pour la rater on a la daka sentiment pour na beauty coach ou bien pour na bwa kama na ko madona beje na bebe sa na bebe sa tenchu na nga. Bon, Mérique, a fout en a combien pour t'entirer en zone normale? Eh, ce qu'on t'entirer dans les bébés, n'abîme qu'à Mérique, Mérique, a rien fout en a combien? Donc, photos à la bise au monco, nous-mêmes, photos à ma yéle. Nga lo bango mon na yoka ma o mon ba mon o mon mtu so le pe na TikTok o surtout na biso ne to comme na ba connaissance o mon pe na ke ndeko mamba lo ba is totally rubbish. Totally rubbish. Ma ye nango vi ke ana kamera na ana telephone na ye, ana projecteur na ye, azana ni na ye na ye pa chango wana, ba ni nango beta bino matolo. Biso beta ye mato lingat, koto e zande ya ba produit naturel, zande ya ay li tungulu, tomate, concombre, o vande li yo pozo yoko, ka ko kate yo po ke kuna solution. Ish! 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 Kaso ba solution peza aka pe bien. Bon ba ndeko ba ne kin kuna ba mvia pe blo na biso poto poane. Tu eza aka bien. Eza non ka bon. Ba ba ne kin ba be mama malize ki te la biso na ba biloko ye la biso. E ne ti wana sun protection wa biso na moya kina. Eza aka bon. Ba ba kote bo ko mama na kote ma be bo ko. Et c'est ça ce qu'on appelle l'envie. L'envie bilula lula bilinga linga bi simba simba yango de loko ezo détruire biso zo destroy biso ma. Kasi. Et là, quand on a photo tic, on a vraiment ma maman nanga. Please. Zala yo, misala o moni pene ke, lo konena sou ma foute, ok, na convaincu parce que nga moko, na sepe, sala. Soso bani ma foute anal. Ko kata te pom de komo, moi se yel yo kuna, ma foute moka si kebi, lo kuta. Lo kuta. Nga mde ko maman moka yele nga kongolese, maman apso bena kongolese, nga maman lise en tout cas na landa kaba life na yo, osu nga makasi, aye na ba mafute, tala ba mafute mde ko mwa siya baby se la mbongo. Nesi no bi mami, siko ba mafute nyo si ba bi mama,
kasi po bebit si ko so ba tini nga kende soma na kena sombi kende soka Zai mama, oya oboma na ba na nzala na kati andaku, kapo, obe tika biloko wana, tika. Abi eh, mama yangu na yuka ki konsei na una lande ki yo vwema, nende gozo esplike ba mafuta ngo, dozo mwona pena nga mwona vwe na abi, eh, mama lize apenda zolo ba marambo yo, eza vwema ya solo. Hmm? Tozawa. Hmm. Toza, to kenesko to fungo la, na ba ba frum na biso, tala ba mafuta tondi na. Et ça, c'est la lotion, c'est le sérum. Il y a la vitamine T. Il y a la vitamine T. Vitamine C, il y a orange. Vitamine C, il y a timérique. Vitamine C, il y a nino. Si on a un ouvrage, on va être en nac. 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 Soit vandi. Nga na ba tout so ba sa maman Lisa, nga tcha mafuta na na congélateur. Soit vandi bo e bebaka. Oui, e bebaka. E bebaka. Yo ba mafuta yo mwana so nuli ka ma mesir. Ezate ko zu mafuta e ne ka o eza bo o fungoli mbala moko piu o zu vitamine C, o soki, o zu huile, o soki, o zu nini glycérine, o tchena. Non, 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 les mamans. Non, bon goûter. Eh, bon goûter. Moi, je peux pas me satentir. Bon goûter. Et puis, ma maman, on va pas que la bana, ba ma foute, ya. Y a hydroguinon. Fait que vous l'inz embêté. Vous l'inz embêté. Moi, ne, quand je parle de moi, là, c'est moi, appelé moi, à 4 ans, 5 ans. Vu que notre va complexer na peau, maman, l'ika, moi, n'est pas à pembe. Eh! Les mamans, bon, pour ça, c'est pas peine, monsieur Zara, et où t'as un amaki là? Hmm? Pas peine, monsieur, où t'as un amaki? Les lobbies sont trop mûrs, la carte, tout n'y a pas de faire un cas à pembe. Why? Why? Est-ce que vous avez bien, que vous avez la belle, les akas qui font un cas à pembe? Hmm? Et tout m'sois à mouindou, pendant talier, boué, moi si qui toko, hein? Moi si qui toko, n'est-ce pas maman, mami samba? Eh, bois noir, pendant angolo. Hmm? Si vous complexez à Nina, Zalara, Zalara, mingi, mingi, de yo. Eh, Zalara, Zalara, ne mingi, mingi, yo. Vous avez vu que vous avez tout na open, vous avez tout na danze, vous avez tout danze. Vous avez tout danze. Nous les Congolais, bilanda, landa, zambé, bilanda, lande, loko, ba mama, totika. Mutuna mutu nzamba kila ye, na nenye na ye. Mutuna mutu ana kapasite na ye. Mutuna mutu azan eloko aza bete, eloko msu aza mwa, eh? Aza mwa malemba koka angope. Toza toko, kasko yolu kaka oko makade mingate. Zalaka mingi mingi yo. Misala, mindima, zala confident. Eh, kenga pena nena aboye, eh, so na bwa ki pena suki na nga, na beti makeup na, eh, na yara danze na makitoko. Zaka, omwezo oza bongo. Obando lenga linga banina non subasite. Obanda po lula lo. Ata mouta nga de araboye. Ata mouta yo bimise nga meka pango. So ki ya kombi. Na olenga nga te. Ata kouto pako la mafuta ngo. E salio. Na olenga nga te. Na olenga nga te. Na olenga po ane. Ato yelinga o mafuta o ezaboye. E yango de mikolo. Na kosomba pango te. Na kosomba pango te. Po eza bilo msuso na opako la. E sa nga biya kouto kolega wambango e belo yo baby si wana. Donc les mamans, voilà vraiment. Et dans le bien belé, lelo, erike makasi. Donc voilà, ngelo on a lingi. Hein, les mamans. Bon, mon an, le babou, c'est pas parce que nan tenir bino, bien nan zala vous, you know. Nan liba maman, nous, les femmes noires, nous les Congolais, tous à la confidence. Eh, tous à la confidence. Oza la mabe, oza kitoko. Maman, nza me wana kela, zo garde en vie. Aye bi poani, oza itil. Quoi est-il? Bon, basse ma bende va au balade. Basse ma bébé, boye bisanga. Basse ma bébé, na mito ne toba andra mon balade. Eh, bazali, eh? Bazali. Donc, ça veut dire quoi? Pour être belle ou être moche ou être quoi, charmante, passable, quoi que ce soit. You know, that's no use, no matter. Boa ki sa ngwe blo pamba. Zalaka mingi mingi yo. Zalaka mingi mingi yo.
Oza ya bezo sombelono, sombelono, latami bwaka mami linga mi sala. Eh, o mona ke ba complex. Babi lula lula ya rotela ka baninga. Chepe ba discipline, chepe ba norme. Batumsu ba lula baninga parce que ye o mona kaka ya bimane ka bongo changa changa kaka marque wan. Mutabaki tambala na poto de premier til et 30. Siko tango mwona mninga bimine, na beni na gama mwa nini na gaboe, na che mwa rouge à lèvres, na gama make-up na kyo tikaba, eh hey, ya laksa, na laksa nini. Na laksa nini, na zara propre point bar, na milinga kase tout. Eh, hey, ka wana. Ya ozo mwona toza na nabazua, toza bien biso nyonso, toza apene bien, nga objectif na reza ya mwa, mama nyonso zala bien, zala bien. Oye bo chama futa te yaka na olakisa. Oye bo chama make-up te yaka na olakisa. Oye bo tombo la crayon li kote yaka na olakisa. Yaka pena na olakisa. Oma biso naso toa bien. Toa bien. Zuwa pe ezala te jalousie pe ezala te bako yina ne zate. Lom tomso o yino tongo ka apoyo zano bien. Can you imagine? Can you imagine? Ka apo zara no propre na sisi life na wana kanyi selfie na wana che. E ya like sa nyamba foto. Bon yon na wapek se wakanga foto. Na nga pe kisi yo kanga pe photo, o sa pe a yo selfie, bo, eba delir nanga. Eba delir nanga. Donc c'est juste ça, dans le domaine même ya nyonso, ya beauty, ya nini, parce que tant to bara beauty, beauty za nyonso. Ya bo moni nanga ya ki na système nanga ya beauty ya, ya nini ya, longi ba make-up, ba soin de visage, ba parfum, ba nini, ba nini, bo moni nga na kote na domaine na suki. Bon moment à qui on s'est retrouvé dans ma manzak. Bon moment à qui on s'est retrouvé dans ma eyebrow. Donc tu fais tout. Parce que quand on parle de beauty, c'est nyonso. Nous voir même la fashion et la katia beauty. Tout. Parce que jamais qu'on l'a banana qui est non. Au tchè make-up non qui te connaît à tchè bouena. Tchè tabaye la chaise nan. Mais na la ti ma bé. Y'a na sens te. Tchè tchè make-up on est. O che make-up sko nini. Po make-up ya gito. Nesuki no. Ya salite. Bila mano lati. Ma be. Da e match nangote. Make-up eza nianso. De la tête. Jusko pie. Ya onde zangam. Ya onde zangam. Thank you mama nana. Malik. Thank you na bino nyoso vama. Na mwondi na lobye bele. Na lingaye le lona make-up a lip gloss. Nana ba mama nanga. Mi balé ba FC nga ba bi bazana besoin na mekela bango ba lip gloss na biso. Mais I don't know if I'll be able to do it because of time. Je crois que non salango next week. Non salango vraiment. Hein, next week, week ezo ya. Le lona se baza ki mingi pon na bato bo koti na retard. Don nan zongi le sou mwa mouke. Awa wabo mou nan sa ki demonstration. Demonstration nan ga oyo. Eza, o eza mai normal. Oyo eza make-up remove na biso. Hein, make-up remu va pas dans la make-up. Nazwa ki ango na check ki ango deza awa. Mais tant on a che, tant on a che brosse nanga awa. Et bien, mi c'est vraiment salité. Et bien, mi c'est salité. Ma yin angeza ki vraiment propre. Mais on a che brosse nanga awa. Salité nanga yaba make-up yaba poudre on a check ki na brosse au botala. Degré couleur maï ezali. Donc maï vraiment est comme rouge. Donc ça veut dire que make-up remu vanabiso est very very strong. Donc ezo longo la vraiment make-up qui toko bokokyo zoaidete. Eza bien. Sans pour autant au gratter longina yo frotter ango. Non les mamans. Donc longina ou ko brutalisant ou te mais make-up na onde ko longwa penda facilement. Nenga na lobara les mamans. Pour me sa msala, to mi pesa va venir belete ba froum na yo. So ke kané na na make-up na juka as clean sa na tché. Na ju maman na manoni ka na manoni. Salité onion so e kanga mais souka na ba froum na. Kanga mo sou na yo ni kanga. Donc pour na ko stopper nion so na qu'est-ce qu'il faut faire au bandi na make-up au longoli na cotton pad oil den na lobela au longoli longoli ti so moni cotton pad ne comme clean. Ça veut dire que un make-up nion so est quand même est longo. Est-ce qu'on a ken na procédure ya mai na clean sa na ngai. Na zi mai na gana netoya na savon na gana sukoli. Wana nde pe ko mona ke make-up etika liyo na kati ya. Ba pose te bimi pe na nyon so completely. Paske soko zola la na make-up. Soki make-up etika ona elongi. Eko fer fane yo. Oko mana elongi ya mikolo. Elongi no eko bete la. Elongi na eko nuna. Soki ola la kana make-up.
Et puis il faut s'attendre na ba rig na ficha, hein, à la longue. Ou comme appelé na ba line quand ça veut dire katana katano venant na elongi. Raison pour laquelle na beta kasi les mamans ou tchè make-up yeba kolongola yeba. Yango na boyi ba maman bozo tika bana ba 13 ans bana ba 12 ans bazo tchaka ba make-up, hein, o teleme la mwana na pa longola make-up wana o teleme la ki bo mi te mama bele mama please to tika biloko wana yo zo ke lengo mona mwana akaimo photo na TikTok ay kitoko na make-up ne me lobi ya mwana ndenga lobi ya mwana. Bana biso ba yebi makambo te bango ba yebi ka ko pata ki sa ko nini ko pota e ko tcha make-up. A ko bete lo make-up a okamwe. Me tu ne isko produ an oche sala anin. Monei, a yebi te. A o yeba nete. Raison pour la kete oza wana to lande la kaba. A mwana a tche make-up a lalan. E za ngambu ko tcha oyo. E a ngambu. Yo ko tcha yeba pe ko longo la yon a zo loba. Ka kocha kocha, webi ko longola. Webi longola. Da fo ko sunga bana. I fo ko sunga, ko sunga bana. Nga na Jessica nga bientôt 12 ans. Bientôt 12 ans. Me jamais ne se le ko meka koute na monote. Ko meka ta mkete. Ko la nga te. Tika nga na beba, nga na sina boti na sevi na nga na zo kena, nga na o kena. Yo, sa la ka bon, ko meka te. Donc, il faut to protéger bana, pso to bate la bana biso. Ba maman bo chabana ba mafuta Carolite nini esaka pe mbana mi botika bana ko botika bana boy ba problem skin te botika ko chabana ba produit makasi makasi tika mwana soza za mwindu soka ka chocolat chei mo chocolat ni waiza ka propre ya bana poto oke na pembe wa oke na pembe wapi oke na pembe wapi. Omuna pio zulu kocha mwana koma akoma pembe, yo moko mamo za mwini, papa za mwini. Siko yo li mwana koma pembe. Wa, omute manini? Omute tika mwana ko? Donc voilà vraiment les mamans dans le bien belé pour dans les lotos souki na biso ba rouge à lèvres dans ça lango last week les mamans bo sunga bo partager vraiment vidéo oyo bo partager sunga bande comme sousou tinde la cousine tinde la nièce tinde la tata moi si tinde la souki nani donc bo partager ango et kozala bien hein on a besoin ba comment na bino on a besoin ba like na bino les mamans nga dans ça life na lingala. Pona kosunga rabino. Pona kosunga parce que na libre ba maman na biso ba kongole to comprendre penza. Na si na sungé belé malgré ta bondi mangate me bozawa na pe bewe bike maka eloko bwe na ebi ango grâce à maman Lisiane eloko bwe na ebi ango grâce à bozawa na belé me mutotika ne ko bwa ke langa ba fleur wana zate. Na na nga pe na bezo ba fleur te. Nga na na bezo ka boye ko la bo apprendre me bosunga nga kaka atana ba like. Bosu nga kakata na ba, ba comment, ba feedback na bino eko sala bien. Bo partage video. Ye ba bikolo msuto gena to tali to partage, to share, to sel nan ho, ba ki sakat. Ye biso mo to neglijaka. Bosu nga bo chwa nini, paske so ba obo ya na bino na okota na gana franse. Na okoma na gana franse, na otika na gana... Na kota na français na kela na français la tiki la rabino na yebi ke boye no be français mais na boite sabino dans la besoin ba like dans la besoin ba comment dans la besoin ba partage donc et ça bien ba maman na TikTok na ba deux fois té ba comme na ba like dans mais Facebook Facebook tu na té. Donc voilà maman, je vous aime beaucoup. Là c'est pas vraiment qu'on retrouve bino. Ah ouais, c'est ça. Là vraiment on a misé galerie. On a misé vraiment galerie. Donc on a ligné bino mingi. Merci na batonyo sa va kotaki. Merci na batonyo sa va participer na live. Dans ma pambola bino na baton na bino ma toi na bino. Oh va accorder pour nos yo kanga. May God bless you all. I love you so much. It's gonna be vraiment ma banga. It's all Ivan banga. Libanga et ça la bien. Bonsoir, maman. Bonsoir, mon grand frère.
Hein, y a Tirene Mukanda, bonsoir, happy to see you. Hein, donc, voilà, Nani Soussou. Hein, maman, j'ai tout de tous les jours, de tous les temps. On appelle la cliente Nangaï, la sur-sur. Ah, cliente Nangaï, sur-sur. Hein? Nani Soussou, qui encore? Ah, Hélène Bongolou, Maman Yvonne, Maman Yvonne. Eh, Léon a sépé la monion. Ah, welcome to the beauty. Ah, je vois ma maman chérie, hein, Maman Anicheta. Hein? La première dame, grande dame. We miss you so much, Maman. Hein? Attends, Moussika, mouah, t'es là au fort. Welcome to the beauty. Donc, voilà, na lingi bino vraiment mingi. Nani Soussou. Eh, mtu pas nangai, mtu pas nangai. Zela, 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 zela. Eh, ni n'yangozo mate kita. Eh, namoni sou nani, c'est Sizi Baka. Ya merveille Kilonga. Welcome to ZZN Beauty. Eh, nani Soussou. Eh, mtu pas nangai, wana lindo na Hélène. Eh, mtu nangai, nale la fort, oumela. Donc, voilà. Nani sous, eh, nana bossa, na ma Sandrine ma follow, ya papa abso ma follow, mwa ba bisou belé, qui encore, eh, son abossa yon m'toupenant, tout cas, bolimbi singai, eh, bolimpo yon mouzo mater, mouzo kita, maman abiso, Marguerite, na monye peawa, hein, maman abiso Magi, hein, Magi Mongi, welcome to the beauty. Na sepeli, boze bele. Ero bat bakota te, mais ero ke otala nga pro, ke otala na, na ba view, au moins, nga komi ba 100, ba 150 views. Voilà, toso to 150 views, to partage, les mamans. To koma pe na ba view, bele, bat nga mtu pe ba bénéficier, bat pe ba otala, ba oye kola, ba apprendre. Et ça la bien raison pour laquelle, to partage, to partage, to partage, voilà. To mon ami, next week, par la grâce de Dieu, parce que son anga moko, mais bon, mon inga te dans yara alikolora, ya nza komba, tata yesuye moko, abate la, abomba, a garder en vie dans nos zonga. Eh, nos zonga, penda suya volonté nzambe. Na ko zonga esu sou te redéveloppe, ma kamboya nan ebele, ma solo pesa nan ebele, donc, toko solo la. Voilà, voilà, Natiki Bino. Bisous, bisous, bisous. Hein, bah, week-end est si la bien. Je vous aime beaucoup. Bye!